Oh, c'est toi, c'est toi, c'est toi. C'est toi le qui s'aime. Oh, c'est toi, c'est toi, c'est toi. C'est toi. Oh, c'est toi, c'est Oh, toi. c'est toi, c'est toi, C'est toi, c'est toi. Yonde, yonde, yonde na mitema nawe. Yonde zambe na lola. Oh, yonde, yonde, yonde zambe na lola. Oh, yonde, yonde, yonde zambe na lola. L'emprisonnement des eaux. Ton esprit est en train de fuir vers les eaux, près des rivières. Omimona kozo kima pembeni ya mai. Omimona kozo kima pembeni ya mai tozo katisa mai mbangu. Bazolanda yo dindina mai komi ko nage po katisa mbangu. Na ya misere moko ebisinga lobi papa ngana lota bazolanda ngambangu na moni mai. Na komi ko loba anza na ngai. Yesu yo tambola kina mai sala peke ngape na tambola na mai. Na ndoto ana mimonya zo tambola likolo ya mai. Alléluia. Amen. C'est-à-dire, il s'est vu dans les combats qu'on appelle les cauchemars et dans la phase d'emprisonnement des eaux. Gloire à Dieu. Un autre esprit, l'esprit d'esclavagisme. Molimo oyo lakisaka yo zana boumbu. Eyaka molimo la motu. Po esalisango boumbu na pongi. Ozalaka moumbu tango lalaka. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Un autre esprit, l'esprit de tourment. Ah, oyaka kotungiso na pongi. Omiyo kaka ukangami ondire bakangyo maboko ondire baso fino na kingo. Yo kaka étouffé na pongi. C'est un esprit. L'esprit de tourment. Oyaka ko tourmenter esprit nous na. Alléluia. Amen. Un autre esprit, l'esprit d'exploitation nocturne. Bazo utiliser yo na butu. Na ebisaki bino pona ba bazala ki lobi awa. Que soki esprit ya exploitation nocturne e komi ko sala mosala na esprit yo nde bandoto mimonaka yo bazo liesa yo biloko yo bazo sala na yo musala songolo pakala. Alléluia. Amen. Bakomisaka yo punda ya butu. Tangu yo lali obongwani punda. Alléluia. Amen. Tangu yo lali obongwani nyama songolo. Babongoli yo nyama bakomi ko utiliser yo. Bakoki même ko utiliser maele ya mwana.
Alléluia. Amen. Bakoki même utiliser elongi na yo. Bake bundisa nango bato. Bakoki ko utiliser image na yo. Bakoki ko utiliser bilamba na yo. Babimeli nango bato basala. Exploitation nocturne. Dernier esprit tolobela ki l'esprit des morts. Omilotaka liboso ya ba cercueil. Olota kozoka tsa cimetière. Omilotaka dejo komi na bato bakufa. Bozo solola na bango. Omilota koke na mboka bato bakufa. Bato wana bayambio. Bayebiso yo kozuluka ni yao. Aweza isika na yote. Zonga. Esprit des morts. Est-ce que zana muta zo comprendre makamuna zolo? Amen. Est-ce que obetela nzambe maboko? Jonathan Moussalou. Sa Majesté Sizel. Bona ba bazalaki alobi. Na ebisi bino ke lelo na zo clôturer na makambo ba cauchemar. Makambo na zo ebiso lelo ezak elengi. Bao ba yete na yo ke libango ma. Balaki bazala po bakoma. Au dimanche na ko répéter yango te. Alléluia. Amen. Na monde ya ba cauchemar. Toza na 4 géants. O ba travaillaka. To ba bundisaka esprit ya mutu na pongi. Les 4 géants sont des esprits, des grands esprits mauvais. Alléluia. Amen. Des grands esprits mauvais combattent l'esprit de l'homme. Yebisaye milimo mabe ya minene. Milimo mabe ya minene. Oyebundisaka molimo ya moto. Oyebundisaka molimo ya moto. Yesu ko simbe na loboko milimo mabe minene oyebundisaka molimo ya moto. Milimo mabe minene oyebundisaka molimo ya moto. Alléluia. Amen. Pona bao bazana mikanda ya nzambe tozotanga. Ephésiens chapitre 6. Tozotanga verset 12. Ndeko tanga noki tozokota na makambo minene. Merci pour nous honorer liloba na nzambe. Amen. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Frère fongola mungongo, oza mwana mobali. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Car nous n'avons pas à lutter contre. Frère ozomi tangela te tangela limbola. Car nous n'avons pas à lutter Bandela, car nous n'avons pas à lutter contre. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair. Tozana tina ya kobunda na mosuke. Et le sang. Tozape na tina kobunda na makila te. Mais contre les dominations. Kasi tozobunda contre ba esprit géant o babengaka domination tokei. Contre les autorités. Les autorités tokei. Contre les princes de ce monde. 3 les princes de ce monde tokei. Des ténèbres. Tokei. Contre les esprits méchants dans les lieux célestes. 4 les esprits méchants dans les lieux célestes. Vanda betela nzambe maboko. Gloire à Dieu. Simba ya yebisaye les 4 géants. Les 4 géants. Alléluia. Amen. Nakata to nakota makambo. Avance papa. Yaya soko memaki mwana batu zongisa. Soko zwaki telefone ya batu zongisa. Landanga bien. Landanga na bokebi. Il y a 4 géants, 4 grands esprits. Ezana milimo minene mine. Oye bundisaka esprit ya mutu. Oye yaka kotelemela ona pongi. Oye tourmentaka mutu na pongi. Oye bundisaka mutu na pongi. Babenga kabango les 4 géants spirituels. L'apôtre Paul. Thomas Paulo. A Solomon Ephésiens. Nous n'avons pas à lutter contre la chair. Nous n'avons pas à lutter contre le sang. Mais nous luttons ou nous combattons contre les autorités. Premier type de géant. Les géants d'autorité. Amen. Les géants d'autorité. Deuxième type de géant. Les géants des principautés. Troisième type de géant. Les géants de domination. Quatrième type de géant. Est-ce que ça n'a pas comprendre?
Amen. Pour comprendre makambo bien, frère tanga Bible, toke na Daniel. On a ba zokoma. Daniel. Daniel. Daniel chapitre 10. Daniel chapitre 10. Bandana verset 13. Le chef du royaume des Perses. Telemawana. Daniel a continué la prière. Azo sambela nzambe. Azo senga réponse na mituna na ye. Bible lobby. Après 24 jours. Ange Gabriel. Oya tindamaki depuis le premier jour. Azo ya kopesa Daniel message. Mazoye bisaye. Daniel. Mosali ya nzambe. Uta mukola liboso. Oyo fongola ki monoko pona ko sambela. Mabondeli na nzamba yoka ki pasa ya nola kiyo. Kasi tokei. M'a résisté 21. Bandela papa na verset 13. Le chef du royaume des Perses. Mokonzi. Alléluia. Loba mokonzi. Bokonzi. Ya bokonzi ya Perse. Bokonzi ya Perse. Alléluia. Amen. C'est un esprit. Izali molimo. C'est un géant. Izali molimo monene. Oya zala ko dominer sur Babylone. Alléluia. Amen. Daniel Bazo, le chef du royaume de Perse, a résisté à Gabriel, a bundi na Gabriel, a kangi Gabriel na milieu céleste, a zangisi Gabriel koya ko répondre Daniel. Tangu ange Michael aye ko secourir Gabriel, a kangi ange Perse, a libéré Gabriel pour comme na Daniel la message. M'a résisté 21 jours. A résisté Gabriel pendant 21 jours. Bitumba et Zosalema entre l'ange de Dieu et l'ange du royaume de Perse pendant 21 jours. Mais voici, Kasitala, Michael, l'un des principautés chefs, Moko ya bakonzi ya ba angelu, est venu à mon secours. ayaki kosunga ngai. Et je suis demeuré là, Siko natikalaki wana, auprès des rois des Perses. nakangamaki epa mokonzi ya Perse. Viens maintenant Yaka sikoyo, pour te faire connaître na ye siko po talisa yo. ce qui doit arriver. Makambo esengele ya betela nzambe maboko. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Les 4 géants travaillent dans 4 dimensions. Et là, ça la musana bipi melomine. Première dimension, basale la kamusala dans les nuées, dans les milieux célestes. Mapata. Alléluia. Amen. Batelemelaka molimo ya mutu na mapata pour communiquer na molimo ya nzambe te. Bazo empêcher molimo ya mutu pour communiquer na molimo ya nzambe te. E mokonzi na bango kuna azalaka na kombo. Pona bao batangi mythologie grecque. Babengaka ye hypnose. Ha, koma makambo nazoyebisa yo. Hypnose, c'est le démon géant. Oya vanda kana mapata. Bomona kaba musicien ya mokili. Banganga kisi. Batu ya soloka. Soka linga sa l'incantation. Akoki ko so chemise alobi. Ah koko. Koko simba. Koko asimbele chemise na espace. Omona kaba musicien. Ayembi bandi ko sala loboko boy. Azobelela. Milimo wana ya mapata. Eya kotonda nesika wana sala musala. Et dominer les lieux. Hypnose ça géant démon. Ma travaille à mon côté. A travaille à kanaba ange naye. Aza ange naye. Ndengo monaka ba archange Michael et sa section. Hypnose pas à la section naye. Est-ce que ça na mutazo comprendre makamna zo episa? Amen. Ndemilimo oetel la kamutu na pongi. A communiquer na molimo ya nzambe. Nde milimo ezangi saka mutu na pongi kimia. Bazolanda yo, bazobundisa yo, yo kozwa kimia te na pongi.
esprit na yo ezalaki ko capter message ko ute pa nzambe, mais depuis hypnose atelemelo na mapata yoko kaka susu ko capter message nzambe te. Yo zalaki olali omoni mutu moko abimeli yo azoyebisa yo lobi ko bimate, yebisa papa na bino, yebisa mama na bino, yebisa voisin. Pona nini makambo na vina yo ange wana aya kotelemela yo na pokwa ya lelo ange wana azotika nzela. Amen. Opesinga amen koleka batu nyonso ange wana tikela yo nzela. Amen. Na pamboli oyo azopesanga amen koleka batu nyonso ange wana atikela nzela na pokwa lelo. Amen. Nakoki ko avancer. Avance papa. Jonathan Musalu Père spirituel. ange wana na zoloba jeya wana atelemelaka batu na pongi, azangisaka esprit ya mutu ko communiquer na esprit ya nzambe, atielaka esprit ya mutu ba barrière po messager ayela yote na pongi, atiela Daniel ba barrière po ange messager aya ko communiquer Daniel te. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ange wana atravayaka na ba ange mususu, ba ange ya libota na bino, ba démon ya libota o balukaka bakweyisa yo. Akoki ko travailler na ba démon ya quartier bisiko vandi, akoki ko travailler na ba ndoki ya lupango bisiko futelaka, azopesa bango mitindo e bango bazo exécuter. C'est pourquoi na bandeli koyebisa yo avolala sambelaka, preparaka pongi na yo malamu, sambelaka volala, tikaka pongi na maboko na nzambe, tika bandoto na maboko na nzambe. C'est toujours assistance ya ange na nzambe aya ko assister esprit na yo. Oya le bien men nzamba pambola yo. Amen. Est-ce que ça na mutu moko zo comprendre ngai? Amen. Les 4 géants spirituels. Limu ya minene mine. Deuxième géant. Mulimo ya mibale. Aza molimo oyo ayengaka na mipepe. Erio lalaka. Molimo wana atraversaka ba mur. Atraversaka mipepe. Nde batu mususu bomonaka na ba milliers lokola ba mboka mususu. Soki esprit wana linga seme ba trouble, mupepe salaka tourbillon e ebuka bandako. Alléluia. Amen. Ce sont ces esprits-là. Zali milimo wana. Molimo ya mupepe. Akobalusa mupepe a créé tourbillon. Abandi ko ravager ville. Azoboma batu. Milimo wana na kati ya ba cauchemar. E yaka ko tourmenter esprit ya mutu. Nde milimo monaka. Olali ozolota tourbillon ezolanda yo. Olali ozomi mona na kati ya mupepe makasi. Yeba keza milimo ya mipepe ezo attaquer esprit na yo. Alléluia. Amen. Molimo munene wana babenga kaye Phantazos. Ona ba batanga mythologie grec bazo comprendre. Phantazos. Fantaisie macabre. Amen. Amen. Tangu bulimo wana visitaka pongi ya mutu aderanjaka atravayaka na ba esprit mususu nde ba esprit omona kozoloto ozoke na mipepe bazolando na mipepe ona lotaki bazolandanga na komi kopumbwa bango pe bapumbwe lokola ngai bokoti na milieu ya Phantazos milieu désert mipepe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na fongoli parenthèse. Bandoki. Banganga kisi batu ya soloka. Soki basali ba grande réunion na bango. Eke balingi batinda po kala mingi te bazotinda ngo. Na kati ya batu. Épidémie. Babenga kango épidémie périodique. Oui, ba épidémie périodique. Kala bozamo na période mo boyo varicelle, o tuberculose, o kosu, o rhume, période moko boyo rougeole kangiban, période moko bo buka, hein? Ezala kabami pepe,
batindaka na ba anjo batravaillaka na mupepe bafulaka kati na ba quartier kati na ba avenue kati na ba commune. Alléluia. Alléluia. Amen. Yango avobi manda kuna yo sambelaka po yebite nini esalemaki na butu tango ozalaki ya kolala. Nakata to na avancer. Avance, papa. Est-ce que ça la mutazo comprendre ngai? Jonathan Moussalou. Sa majesté c'était. Tangu bato ba utaka na ba réunion na bango. Batikaka pepe, batikaka ba filet. Ndola mukaka na tongo yozoka toile d'araignée libanda na balabala. Toile d'araignée zo kanga ona elongi. Toile d'araignée zo tambolo na mutu na maboko. Yeba kokoti na mitambo bachaki na nzela. Soko zana makila Yesu lokola caché ya protection likolo na yo ekotumba mekokweya yango moko. Amen. Na pokwa ya lelo toile d'araignée nyonso etumba mekweya. Amen. Beta maboko loba feu. Feu. Est-ce que nakoki ko avancer? Avance, papa. Jonathan Moussalou. Père spirituel. Troisième grand géant. Oh. Géant spirituel. Troisième grand géant spirituel. Aza oyo atravaillaka tambolaka to avandaka kati na batu. Alléluia. Amen. Ndo monaka sembaka trouble na bandako. Mwasi akoki kotuna mutuna na mobali na ye. Mutuna simple. Mutuna moko raisonnable. Mais omoni mobali asiliki po na motuna bakomi tina niveau ya kobunda babundeli eloko moko ya malonga te zangati Sina. yeba ke jeya wana azo travailler na kati ya ndako na bino. Azo travailler na kati ya ndako na bino. Atindi mipepe na kati ya ndako na bino. Soki jeya wana azo contrôler quartier, azo contrôler avenue, to azo contrôler lupango bofutelaka nde mapango monaka chaque jour balekisaka mukolo te sans koswana. C'est-à-dire jeya wana azo contrôler lupango na bino. Boko banda koswana nde okomona na butu bazo swanisa yo. Esprit wana yaka koswanisa batu. Eswanisaka mutu pamba te. Eswanisaka mutu pona kozangisa kimia. Ton esprit ekozasuna kimia te. Alléluia. Amen. Est-ce que ça na mutu azo comprendre? Olota kozo swana, olota kozo bunda. Cauchemar. Les esprits géants du cauchemar. Est-ce que ça na mutu azo comprendre? Amen. Mokanda na zambe zoloba un géant abimaka na kati ya Israël awutie pa ba Philistin kombone zalaka Goliath. Tangu Goliath ayaki azalaki na musala ya nini ya koswanisa Israël. Chaque jour pendant 40 jours azo finga azo swanisa azo bwakela bambwakela soko moni na kati ya lupango mutu moko abandi ko luka yo koswana azo bwakela bambwakela yebake aza moko ya ba ange ya ange na zote ya yo. Amen. Na pesa okombo a géant wana Pesa, papa. ha pona bao bazoko makoma kombo na ye Thanatos. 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 Lokola terios, lokola mabele terre, Thanas terre. Avanda kana mokili, a controla ka mokili. Tanga bazolo ba mokili, bazolo ba mutu. Ya vanda kana na batu. Pona koluka songi songi, pona koluka koswana, pona kufundana, pona koluka kotongana kati na batu. Thanatos. Nakata tona avancer. Avance. Molimo na loti saka mutu bazo swanisa ye. Thanatos. Thanatos. Lokola terre. Aloti saka mutu bazo swanisa ye.
atindaka baange ne baya koswanisa na pongi. Lelo tokoswanisa bango na prière. Amen. Tokotindela bango moto ya prière. Amen. Bayela kona bandoto moto na Nzambe landa bango. Amen. La Bible dit bakoya na nzela moko me bakozonga na nzela sambo. Soko pesinga amen bayamba moto bisika bazali. Amen. Soko pesinga amen na balongi bayamba moto bisika bazali. Amen. Na pamboli oyo azopesanga amen ya balongi elonga na Nzambe landa ye. Amen. Na pongi na yo ozala molongi na kombo na Yesu Kristo. Amen. Na bandoto na ozala molongi na kombo na Yesu Kristo. Amen. Oyo azopesanga amen koleka bato nyonso gloire na Nzambe. Victoire na Nzambe ezala likolo na ye. Au nom de Jésus. nalingi nakata makambongo Avance. na avancer. Avance. Pesanga amen 3 fois na avancer. Amen. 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 Jonathan Moussalou, L'ange Michael. 4e géant. Avance, papa. 4e géant. 4e géant. Les géants oya bimelaka na mai. Mokonzi mai minene. Bato moko ezindaki na mai. Mupepe nini ezindisaka bato na mai. Mai ekoteli bato inonde buki bamira bamapangu. Mupepe nini ningisaka mai ekotela bato. Mbule betaki makasi. Mupepe makasi esalami na mai. Mai ekoteli bato tuna ba ekoli ya Yesu. Mukolo mosusu Yesu ayebisi bango traversons, allons de l'autre côté. Bakomi likolo ya mai. Ange wana ya mai atelemeli bango. Abandi kobwakela bango mai na kati. Yesu alalaki. Bayekoli ya Yesu babandi kobundana. Bazobundana po ba maîtriser mupepe ya mai. Bakoka te. Bayebisi Yesu lamu. Tala tokomi kokufa. Ozomi tungisa te. Bao bazokoma Marc chapitre 4. Okoki komona ngo wana. Yesu alamuki. Ayebisa mai te. Mayebisa l'ange de mer. Silence. Tais-toi. Landa phrase ya Yesu. Phrase ya Yesu zalaki clair. Alobi te silence taisez-vous. Malobi silence tais-toi. Mutu nde bayebisaka tais-toi. Tais-toi bayebisaka ngo kaka mutu. Nzoka na mai mutu azalaki l'esprit méchant oyo avandaka na mai, le grand géant oyo avandaka na mai. Na fongoli parenthèse, molimo oyo atravayaka bisika mai eza. Oza na lupangu na commune moko evandi pembeni ya mai, ovandaka pembeni ya mai ya Njili, ovandaka pembeni ya mai ya Kalamu, ovandaka pembeni ya fleuve. Yebake mai wana y a un esprit qui contrôle les eaux. Amen. Priwa ayaka na ndoto ya mutu pona kozangisa kimia ndenga zangisaki bayekoli ya Yesu na mai. Nde esprit oya tindelaka yo batu batambola na matoli na yo. Oyokaka na likola batol batu bazotambola. Oyokaka na katikati ya butu banyau bazolela lokola babebe. Na pokwa ya lelo esprit nyonso elelelaka yo. Envoyez Feu. nazoyebisa yo ke pokwa ya lelo eza pokwa ya délivrance ya mutu moko. Amen. Napesa yo ya ange yango. Pesa Pona bazokoma kombo na ye Minos. Minos lokola M-U Minos. N-O-S M-U-N-O-S Minos. Minos. Bokonzi ya mer. M comme mer. L'ange des mers, le géant des mers. Molimo Jonathan Moussalou. Avance, papa. Soki mosali nzamba ke ko baptiser batu et ka se préparer spirituellement te anjo ndaya ka ko cholisa batu na
o pasteur moko ake kopatize bato bacholi yeba ke ange ya mai atindi ba ange na ye ba récupérer bato mosusu. Molimo nde mokonzi ya bamami wata ya batati wata. Na avance. Molimo oyo nde apesaka autorisation accès na ba magicien o bakendaka ko invoquer na océan. Soke nda Angola okoyeba makambo na zoloba. Na Angola ba magicien ba occulte na katikati ya butu bazalaka na porte moko babengaka la porte des eaux. Ekuke ya mai. Alléluia. Amen. Soki balimba kende ko invoquer na se ya mai. Landa bien. Bato basalaka misala ya diamant. Mingi babala naka na ba esprit ya mai. Abala naka na mami wata moko. Mami wata wana soka baliye apesi accès na nzela ya mai. Alléluia. Amen. Nalingi na fongola siko boyebi na yo. Misala ya 4 géants oyo. Comment les œuvres de 4 géants. Misala na bango. Oh, Paul Azolo Belabison à Ephésiens chapitre 6. Pour Naboba Zokoma. Hypnose. Hypnose. Le premier géant on a ébissio. Azalaka na musala ya domination. A domina kabatu. A domina l'esprit ya mutu. Il domine l'esprit de l'homme. Bitumba na ena mutu za po dominer mutu. Alléluia. Amen. Nde omonaka ba président ya bamboka minene balukaka basala na ye pacte alliance po bakoma ba dominant. Okaka président moko azo dominer monde entier. Yesoka lobi na monde batiaka ye tembete. Nde omonaka président komisaka pays na ye grande puissance. Akokoma grande puissance pamba te fo ye moko alatisama na hypnose. L'esprit supérieur, l'esprit qui domine. Alléluia. Nde bato azalaka soka yambi bino na bureau na ye, soka talio na misu yo faut qu'il sa misu na se, il domine ton esprit. Tala ba konzi mingi ya mboka, ba yambaka bato, batalaka bato na kati ya misu, omona muto yazo yamba ngunzami, agunza makapamba te, l'esprit de do. C'est l'esprit à domination. Bakendaka ko sala pacte na hypnose. Ba invokaka hypnose. Apesi bango portion eteni ya pouvoir na ya domination. Yango apôtre Paul Azoloba, ce sont les dominations. Alléluia. Amen. Na avance ton akate. Avance papa. Deuxième géant musala na ye. Fantasos. Azalaka na musala ya autorité, il a de l'autorité. Akope sabino mitindo car il a l'autorité. Nde esprit pesaka esprit a muto mitindo. Bima kende bar, omone muto abanjo bima ke bar. Bima kende ko luka basi andumba, omone muto bima ke luka basi andumba. Bima kende sheta, muto bima ke sheta. Bima kende kapela, mutema no komi likolo likolo, fona kende kapela. Lelo samedi ngai funa ko na ko poso ke kapela eloko neti na ko kende kapela fantasos fantaisie macabre na kata to na avancer avance papa nde molimo zomona etindaka bato bakende komela masanga ti désert ozo tumba mbongo ozo comprendre ndenge ozo dépenser te parce que tu es sous l'envoûtement de cet esprit là. Fantasos. Fantaisie macabre. Troisième esprit. Troisième esprit. Le troisième géant musala nae. Thanatos. Musala nae zanini. Musala kwa envoûter batu. A kwa envoûter bino boko comprendre ndenge boko swana te. Boko comprendre ndenge boko bunda te. Parce que aza chef ya envoûtement kati na batu. A kwa envoûter yo tikali liboso TV ere église eleki. Oko sutuka kaka 19.
Le mercredi, le jeudi, il faut qu'il y ait dans monde des esprits. Ne comprendre pas, il faut vendre de la télévision. Bah, envoûté. C'est envoûtement. C'est envoûtement. Moussala ya Minos. Dernier géant. Moussala naye. Minos. Moussala nezalaka séduction. A ko séduire l'esprit na yo. Papa tanga Bible. Ona baba zokoma tanga Bible. Zacharie chapitre 5. Bandana verset 5 te zo expliquer. Zacharie chapitre 5. Bandana verset 5 te expliquer. L'ange qui me parlait. Zacharie azozwa message ya ange loup messager. Azoyebisa tokei. L'ange qui me parlait s'avança. Ange wana pusani pembeni ya Zacharie azoyebisa ye. Et il me dit, Ayebisi ye. lève les yeux Tombola misu likolo. et regarde ce qui sort là. Tala pima. J'ai répondu, Na yanoli. qu'est-ce que c'est? Ezanini. Il dit, Ayebisi ngai. c'est le fa qui sort. Ezali efande kobima. Il ajouta, Abakisi. c'est leur iniquité Ezali lisumu na bango. dans tout le pays. Ezokita na mboka mobimba. Et voici Tala. une masse de plomb Moi masse de plomb to masse ya libanga. s'éleva. Et tombwami. Et il y avait une femme assise au milieu. Ah! Bandela frère, Il y avait une femme assise au milieu de l'effort. Ah, ezalaki na mwasi moko avandaki na kati ya efa. Mami wata frère zela. Mami wata. Avandaka na kati ya efa. Kobanga yete aza mopepa zoleka. Opona nini? Ba fete ozobeta okanisi eza pamba. Eleki. Obangi. Merci. Alléluia. Amen. Nanya monyango. Merci. Nanya monite. Omonite. Na ebiso. Ah, eza mopepe eleki. Amen. Amen. Mwasi waneza mokonzi wana zebisa bino Minos. Géant ya mai. Avandaka na ngwende na ende efa. Alléluia. Avandi na ngwende na ye. Ngwende ya mai. Bokonzi ya mai. Zacharie zomona suki wana te avance mon fils. Il dit, Alobi. c'est l'iniquité. Ezali sumu. Et il repoussa dans l'effort. Et atindiki mwasi yango na kati ya ngwende na ye. Et il ajouta sur l'ouverture Abakisi likolo ya efinikeli na ye. la masse de plomb. Libanga wana. J'ai levé les yeux Na tombola kimisu. et j'ai regardé. Tangu nazotala. Et voici, Nazomona nini? deux femmes parurent. Ah! Bao basalaka ne musala. Basi mibale. La femme c'est un esprit de séduction. Alléluia. Amen. Moi si obozoka na révélation, c'est l'esprit de séduction. O bazo ya kotangela biso na Apocalypse, bazo benge elle est tombée Babylone la grande. Alléluia. Amen. Basi mibale, ba ange géant oyo. Bazo bima. Tokei frère. Le vent souffle dans leurs ailes. Mupepe zobeta mapapu na bango. Ils avaient des ailes comme celles de la cigogne. Bazalaki na mapapu lokolo ya ndeke molai. Ils enlevèrent les phares Batomboli entre la terre et le ciel. na espace. Loba na espace. Na espace. Entre mabele na lola. Na espace. Na mipepe. Loba na mipepe. Na mipepe. Donc frère. J'ai dit à l'ange qui me parlait, Na tuni ange. où emportait les phares? Bazokende ne wapi. Il me répondit, Ayebisinga. elles vont lui bâtir une maison Bazokende kotongela ye ndaku. dans le pays de Chinée. Na mboka ya Shineya. Mboka ya Shineya eza wapi? L'Asie mineure. Ba pays nyonso o ezingi océan Indien.
c'est pourquoi omonaka bakonzi mingi ya bamboka minene bakendaka koluka puissance wapi na Chine. Soko omoni président de la République akomi okende vers Asie, mabe elingi ekota. Yebise mabe elingi ekota. Bakendaka koluka nini na Asie? Bakendaka koluka séduction. Alléluia. Amen. Bakendaka koluka nini? Séduction. Ba ange ya séduction bavandaka na mai wana. Alléluia. Amen. Na fongola. Kali na fongola. Tala bastar minene américain. Bastar américain minene. Ava abimisa album ya munene. Oyo kosala succès makasi, il faut abeta tour na Asie. Bao balandaka documentaire te, banda kolanda documentaire boko comprendre makambo na zoloba. Na bakisi dozi ya pertinence to mozindo ya likambo. Pour comprendre ango bien. Tala séduction zo uta Asie lelo. Malgré corona. Biloko zo uta wapi? Asie. Ba série télévision komi komata ya ba indien. Bilamba mode ba chinois. Est-ce que vous comprenez? Vous comprenez, hein? Dubaï et Zingami wapi? Océan Indien. Chine, Océan Indien. Nakati makambong. Nakati nanga makambong. Avance. Pourquoi il y a 4 grands géants? Parce que Satan musala na ye zalaka ko copier Nzambe. Satan copiaka kaka Nzambe. Nzambe na lola asali 4 êtres vivants. Satan peut a créé 4 géants. Loba chiffre 4. Na avancé. Avance. Na avancé. Nzambe permettre na Jacob na kati na ye abimisa 12 tribus d'Israël, mais babimeli na 4 lits de Jacob. Satan peut a créé les bango œuvre. Boumbu ya Israël sali combien? 400 ans. Na kata to na avancé. Avance. Nzamba bimisi bango. Mupepe tamboli na bango 40 ans dans le désert. Chiffre 4. La kata to na avancé. Avance. J'espère que vous comprenez pour nous sur chiffre 4. Nzamba linga pesa bango mobeko aebisi Moïse kende na mo Sinaï. Combien de jours? 40 jours. Loba chiffre 4. Chiffre 4. La ligne na 4. Na avancé. Avance. Pour nini chiffre 4. Apocalypse chapitre 6. Bible zali koloba. Tangu Yesu l'agneau apoko fongola. Les 7 sauts. Biloko ya liboso bimaki. Na baso ya liboso. Les 4 chevaux. Punda ya liboso. Punda ya mibali. Punda ya misato. Punda ya mine. Na kata to na avancé. Avance. Shadrach, Meshach na Abednego kati na moto. Yesu abimeli bango. L'homme du chiffre 4. Na kata to na avancé. Avance. Muninga malamu ya Yesu azokufa. Asali 4 jours na kunda. Yesu aye kose. Après combien de jours? Loba chiffre 4. Na lingi na kata makambwangu. Avance. Batu ya molili ba comprena makambo. Batu ya molili ba comprena makambwangu. Balandaka kaka makambo Nzamba. Nzamba créé mokili 4 saisons. Saison ya liboso loba hiver. Hiver. Loba hiver. Hiver. Soki na nokenda poto te koyeba hiver te. Yebika ilanga na mbula. Saison ya mibale été. Saison ya misato automne. Saison ya suka printemps. Pona ba batanga classe bazo comprendre makambo. Biso bato totanga muke moye to comprendre ezate. Bolimbisanga pona tanga mingi te. Loba chiffre 4. Chiffre 4. Loba sous chiffre 4. Chiffre 4. Nzambe asilisi musala na mokili na nzela Yesu Kristo.
baye kolia Yesu batikali babandi kokoma Biblia bapoze na kati ya Bible 4 évangiles loba chiffre 4 Chiffre 4. tozana ya Matthieu ya Marc ya Luc na ya Jean petela nzambe maboko. Gloire à Dieu. Nalingi na kata makambo yango na avancer. Avance papa. Botuna Yesu pona nini ayaki azotambola na mai dans la 4e veille de la nuit. Botuna Yesu pona nini ayaki na 2e veille de la nuit te, pona nini ayaki na 3e veille de la nuit te, pona nini ayaki na kaka na 4e veille de la nuit. Nda bimeli ba yekoli na ye azotambola likolo ya mai. Pourquoi na 4e veille de la nuit? Na expliquer makambo yango. Talisa papa. Tout ezalaka na 4 étapes. Na loba to na 4. Loba. Butu ezalaka na 4 étapes. Étape ya liboso ya butu de 17h kino na 21h. Loba première veille de la nuit. Première veille de la nuit. Loba butu ya liboso. Butu ya yambo. Butu ya mibale de 22h à minuit. Butu ya mibale. Butu ya liboso. O balobi 17h kino 20h. Bandoki babenga kango ere ya alerte, sensibilisation. Soko vandi na quartier ya Kindoki na sina yebisa bino okomona ndeke moko azoleka likolo babenga ke oazo sensibilisateur a sensibiliser bandoki. Bandoki bolimbisanga nazoteka ba secret na bino. Allah. Eza musala na ngai fona teka yango. Butu ya mibale. Deuxième étape ya butu à partir de 22h kino minuit babenga kango préparation bakomi komi bongisa po babima nakata tona avancer. Avance. Ofrande bozo chateka avancer Avance. baba wana mbali abato zo toka boy bite za concentration ete za concentration nakati o etikani na ko yebisa lobi. Loba chiffre 4. Chiffre 4. Ba mathématicien ba pesa bino 4 signes arithmétiques. L'addition, la multiplication, division, soustraction. Loba chiffre 4. Chiffre 4. Merci. Nazongela makambo ave ya butu. Zongela papa. Butu ya misatu babenga kango la rencontre. Ebandaka na 1h kino 3h du matin. Milimo esanganaka. Pourquoi ba élection mingi ba publiaka résultat na butu? Résultat ya ba élection ebimaka na butu pona nini? Tunaka batu wana pona nini ebimaka na butu? Pona ba publiaka résultat na tongo te kaka na butu. Wana ba publier résultat minuit. Ya biso ebimaka minuit. A publié un résultat à la présidence minuit. Tout n'a pas chino pour n'ani basala kamusara na butu. Nakata tona avancé. Avance. Pourquoi ba avion ekendaka poto ekendaka kaka na butu? Soma kamususo banji kolela la tiki yo. Jonathan Moussalou. Prophète magien. Makambu ya boy nakata tona avancé. Kundola papa. Nakati nanga makambo. Kongolomi kamulaji la mwa bakaye. Ala kumvwa mema ngimba nungwe zambie. Bajinabi kabena bananga nabie. Yakobo ujiwa mbila zambi wa mulunde. Chamila yuani chena ngushila ntanta. Anibiwa samba koko ni moyo wanyi. Amen. Amen. 4e veille de la nuit. 4e butu. Babenga kango le retour des esprits. Milimo ekomi kozonga. De 4h kino 6h matin. Eza butu ya suka. Nde vers ba 4h 5h. Yesu ayaka azotambola likolo ya Mai. l'ère de retour des esprits. Le kola yende esprit créateur. Le kola yende esprit suprême. Le créateur incréé. Ayaki po ala kisabango ke yende mokeli ya milimo nyo. Nyonso. Azali kolo ya milimo nyo. Nyonso. C'est pourquoi il faut ndimela Yesu Christ. Amen.
Na pokwa lelo Yesu apambola mutu apesinga amen. Amen. Na 4e veille de la nuit, Yesu apusana azotambola likolo ya mai. Alléluia. Pona kozongisa biso na Genèse chapitre 1er. L'esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux. Kaka esprit wana ezako tambola na mai na ebandeli, yango pe yako tambola na mai lisusu na tango wana. Alléluia. L'apôtre Paul dit, nous n'avons pas à lutter contre la chair, mais nous luttons contre les principautés, domination, les autorités et les esprits méchants dans les lieux célestes. La pourquoi y a le les 4 géants ya bas cauchemar. Amen. Tolingi to kwesa bango. Baba yako bundiso na bapongi na yo. Olota kabandoto ya bazo fino na kingo. Olota bandoto ya bazo lando bambangu. Olota bandoto ya bazo bundisa yo. Olota kabandoto ya bazo beto masasi. Yeba que les 4 géants bazo entouré, bazo lande la vie na yo. Balingi bakwesa yo. Na pokwa ya lelo, bamata, bakita, ozolonga bango. Soko singa amen ozolonga bango. Amen. Soko pe singa lisusu amen ozolonga bango. Amen. Nazo prophétiser likola mobali moko na pokwa lelo, na prophétiser likola ya mwasi moko na pokwa lelo. Bible ezali koloba elonga ezali ya biso bana na Nzambe. Tike elonga na Nzambe ezala likolo na yo. Amen. Tike elonga na Nzambe elanda yo. Amen. Azoyebisa Israël, Egypte obozomona bokobona ngo lisusu te. Na sakola na butu ya lelo bandoto mabe omona ngo lisusu te. Asuki wana te azoyebisa bango bino bo garder silence, l'Éternel combattra pour vous. Je prophétise na butu ya lelo Nzambe ya Kongolomika, Nzambe ya Elongelo kola ya Mika Musampa abundela mwasi moko, abundela mobali moko. Oya pesinga amen, Nzamba kota bitumba na ye. Oya sopesanga amen, Nzamba kota bitumba na ye. Bitumba ya libota Nzamba longisa yo. Ya bandokyo bazoluko na famille Nzamba longisa yo. Bitumba ya quartier vandi Nzamba longisa yo. Pesanga amen 3 fois na ye biso makambu. Amen. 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 Ezala babongisaki ke na butu nde bakobomela yo. Pongi na yo okokufela na yango te. Beta maboko makasi na mulolo. Nazo sakola pona mobali moko na pokwa lelo. Soki Yesu atambola ki likolo ya mai, l'esprit créateur yo na butu ya lelo okotambola likolo 4 géants on a te yo. Amen. Okonyata nyata bango. Amen. Okotambola likolo na bango. Amen. Bayebaka komeka yo na butu. Bayebaka komisa na butu. Nazo déclarer lokola mosakoli. Onyata bango na kombo na Yesu. Amen. Okulonga bango na kombo na Yesu. Okoisa bango na kombo na Yesu. Oya zopesanga amen. Ayamba victoire na kombo na Yesu Kristo. Oya pesinga amen. Elonga na Nzambe ezala likolo na ye. Amen. Soko bakisa amen koleka batu nyonso. Nzambe elonga apesa yo elonga. Amen. Lokolo telemi pona Yesu, Yesu akota bitumba na yo. Amen. Lokolo telemi pona Yesu, Yesu akota bitumba libala na yo. Amen. Bitumba misala na yo Yesu akota yango. Amen. Bitumba ya quartier Yesu akota yango. Amen. Bitumba ya lupango vandi Yesu akota yango. Amen. Pesanga amen 3 fois na bisoli kambwasi. Amen. Amen. O bakangelaka yo nzela ya poto na butu ya lelo couloir ya poto efongomela butu moko awa. Amen. Je déclare en tant que sacrificateur butu ya lelo couloir ya ba voyage na yo efongwama. Amen. Singa amen nazo prophétiser. Amen. Kotomboli mongongo nazo prophétiser. Amen. Lokolo zo pesanga amen. Je prophétise ano esile la yo awa tie. Yo kende Chine. Yo kende Dubaï. Yo kende Afrique du Sud. Yo kende Belgique. Yo kende France. Yo nyate États-Unis. Oya pesinga amen. Voyage la taille. Amen. Oya pesinga amen. Anja voyage avec Kaliboso na ye. Amen. Oya pesinga amen koleka batu nyonso. Anja voyage à Fongololo nzela. Amen. Au nom de Jésus.
Jonathan Moussalou. Sa Majesté s'était. Paul Azolo. Tozobunda contre les dominations, contre les autorités, contre les principautés et contre les esprits méchants. Lelo tozokota na monde ya combat spirituel. Yebise combat spirituel. Combat spirituel. Est-ce que vous êtes prêts? Amen. Telema likolo to sambela nzambe. Lobi peza mukolo na ko continuer. Amen. Lobi na zoko tso makambo mususu. Hein? Lobi na zoko tso makambo mususu. Lobi na zoko tso makambo mususu. Soko lataki talon ya mulai longola. Soko telemaki osimbi kiti tikana nukiti. Sala mouvement. Ah, sala na mouvement. Merci. Merci le coloso sala mouvement. Merci le coloso sala mouvement. Maboko na biso likolo to lito sambela nzambe. Yaya nalingi obonde la concentré. Nalingi osala prière. Tozo attaquer premier géant spirituel. Esprit o evanda kana mapata. Yango na ba ange na yango tozo tindela ngo moto. We yaka kobundiso na pongi tozo tindela ngo moto. We yaka kozangiso kimia na ba pongi na yo tozo tindela ngo moto. We yaka kobundiso na bandoto yamba moto. Envoyez! Fais! Concentration égale prière. Frère, son azote yobimi sou libando tika la libanda. Nga lingate na zote eri ya prière siko bozongi. Bozala kwa boutina mpepe sou libanda. Maboko na biso likolo. Tozo senga moto na nzambe et localiser les géants spirituels au avanda kana mapata. Oya telemela ki Daniel. Poazwa réponse te. Oya telemela kona ndoto. Polota bandoto ya malamu te. Wa deranjaka yo na pongi. Wa faka yo na pongi. Envoyez! Fais! Maboko mibale likolo s'il vous plaît. Jeya nini atelemela kayo na bandoto. Jeya nini abundisaka bandoto. Jeya nini aka kobundiso na pongi. Envoyez! Fais! Bala ya suka bien-aimé. Ozo beta maboko makasi yokanga. Oko beta makolo na se. Ozo yebisa nzambe. Moto na yo est localisé. Tout géant spirituel. Oya kanga na pongi. Oya bunda kanga na pongi. Hello. Aya moto. Ayamba moto. Envoyez! Tinda moto, tinda moto, tinda moto, tinda moto, tinda moto, tinda moto, moto, tinda moto. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, le feu, le feu, le feu. Akobo na Yesu, akobo na Yesu, akobo na Yesu. Au nom de Jésus. Leta maboko. Leta maboko. Leta maboko. Leta maboko kweya. Leta maboko kweya. Leta maboko kweya. Leta maboko kweya. Maboko kweya. Maboko kweya. Leta maboko kweya. Leta maboko kweya. Leta maboko kweya. Maboko kweya. Leta kweya. Au nom de Jésus. Leta maboko. Yebana kokweya. Yeyamba moto. Yeyamba moto. Yeyamba moto. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Beta maboko, beta maboko, beta maboko. Beta maboko. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Beta maboko. Nakobo na Yesu. Nakobo na Yesu. Beta maboko. Beta maboko. Nyonso bisama. Bandemo nyonso. Bandemo nyonso. Oba telemela kayo.
maboko tamakolo na se bademoje nyonso obatelebelaka yo utu ya lelo tamaboko makuwa isama au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ozosenga moto na nzambe e atake ba géant oyo ya mipepe e atake ba géant oyo bavandaka to batambolaka kati na bato oyo bakreaka koswana na pongi na yo baswanisaka yo na pongi babundisaka yo na pongi bafingaka yo na pongi ba géant ya mai oyo bakona koséduire na yo bayaka na séduction na esprit na yo na pongi na yo bayaka koséduire esprit na bandoto lelo bayamba moto maboko mibale likolo yaya yo muto vandi terema likolo. Merci. Envoyez feu moto na nzambe kita ozoyebisa nzambe nazotinda moto na nord na sud na est ata na ouest bagéya nyonso spirituel oyo babundisaka esprit na ngai oyo babundisaka ngai na bandoto lelo bakweya bayamba moto. Envoye bala ya suka bala ya suka bala ya suka bala ya suka yaya beta maboko zota maboko makasi ozotinda moto otinda moto tinda moto beta maboko beta maboko le feu le feu le feu le feu, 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 le feu. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Oh te kita, oh te tuba, oh te kweiza, doso ya molili. Au nom de Jésus. Yaya, zwa misapi mibale simba misu na yo. Ah, simba misu na misapi mibale. Nyonso oyo etelemelaka bandoto na yo polota te pokang ndoto te bagéant oyo batelemelaka bandoto na yo oyo batia yo baekai na misu oyo bakanga yo elamba ya mwindu na misu milimo ya mai oyo etambolaka kati na bato ya bipepe ata ya mapata loba feu zwa misapi mbale simba misu loba feu feu simba misu no makasi loba feu feu simba misu no makasi baika ezokwe loba feu feu simba misu no makasi loba feu feu na lingo loba mona kondima feu feu na lingo mona baika ezokwe ya feu feu na lingo mona ba étoile na bango ezokwe ya feu feu singa na bango bilamba mwindo kwa ya feu feu batoile d'araignée batia na biso kwa ya feu feu
Attention, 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 attention. Autre. Attention, attention. Bazo restaurer mission ya mutu moko. Bazo restaurer mission ya mwasi moko. Bazo restaurer mission ya mobali moko. Feu! Feu! Talaba ange na nzambe bazo kata bilamba ya mwindu na mission ya mutu moko. Bazo longola bilamba ya mwindu. Bakari batu konga. Kola bweba. Bakari batu konga. Kola bweba. Bakari batu konga. Kola bwe. Zambi wetu bakari batu. Hey, hallelujah we. Bakari batu konga. Simba bisu na yoso yemba. Hey, hallelujah we. Bakari batu konga. Bukola bwe. Hey, zambi wetu bakari batu. Oka bukola bwe. Hey, hallelujah. Bakari batu konga. Bukola bwe. Hey, hallelujah. Bakari batu konga. Bukola bwe. Hey, hallelujah we bukola bwetu. Hey, hallelujah. Bukola bwetu Yesu wa Nazareth. Hey, hallelujah. Bukola bwetu Yesu wa Nazareth. Hey, hallelujah we bajelu lwaiwe. Loye tulobanza. Hey, hallelujah. Bajelu loye tulobanza. Hey, hallelujah. Bajelu loye tulobanza. Hey, hallelujah we bidi biswika. Sulula wewaye. Hey, hallelujah. Bibi swita. Hallelujah. Sulula wewaye. Hey, hallelujah. Bibi swita sulula wewaye. Hey, hallelujah we bidi bikanga. Kambula wewaye. Hey, hallelujah. Bibi kanga kambula wewaye. Hey, hallelujah. Bibi kanga kambula wewaye.